Tutelama bana Luanda makasi na mosala Francis Mbuta Kizaza Tusi batekilanga mbisi Calvani Solo Tula Biloko Le roi Hitler Papa na Maravilla Luanda Luanda ya Luanda Kila Luanda kwamba makambo Luanda Kila Luanda kwamba makambo Luanda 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 ya Luanda Kila Luanda kwamba makambo Luanda Kila Luanda kwamba makambo Luanda Mama Celestine Loboko Mama Celeste Dendo Celestine Machuda Mandala Salon Mande Azalana Baba Ekaka Aya Luanda Azalana Baza Ekaka Aya Luanda Azalana Kinye Ekaka Aya Luanda Azalana Senegal Ekaka Aya Luanda Ser Nisha Solo Église Métesse Luanda You remain the same. Receive our glory. Receive our glory. Receive our power. Receive our power. Honor and adoration. Fozwa mwasi toyoka na yo ke fo bala mwasi tosina na yo papier mwasi abota mwana koli obakisi mwana mosusu bana mibale bana bakoli doti lelo osala biloko moko te donc maloba toyokana na yo kokisa yango te doti lelo mbula boni tala age ya bana no mibale tala mwasi na okomi na age ya ménopause donc ezolobela eloko te alors sikoyo ngai na kosala oyo ngai nalingi tala moninga mpo nasala mamela na somo te oyo ya ngai moko kutu makila na ngai Lindalala ye wana na bebisa bongo surtout mwana na ye alors moto apelisa ngai alors sikoyo na kobebisa mwana na yo alors nazotinda maladi ya ndeke na nzoto ya mwana na yo Elfi comme ça yo ozanga kimia na ndako na yo tini okoluka ngai kende tina ndako ya Kizaza kota na nzoto ya Elfi maladi ya ndeke oyo ekotaka na nzoto ya Elfi comme ça zanga kimia po aluka ngai
soni na balabala soko bimi bato bakomi kotyanga misapi bato bakomi kolakisanga misapi mpo nazokwea maladi oyo ya ndeke mama 3 fois nazokwea lelo naza na posa oyebisanga maladi oyo euta wapi na posa oyebisanga mama maladi oyo eutelinga wapi na age oyo ya ngai mama mobimba talaka nde naza boye nakweyaka na nzela vraiment yebisanga maladi oyo euta na famille na yo to na famille ya papa nali nayeba lelo oyebisanga mama olukelanga na solution ezoka soni okoka te Elifie mama ozali mwana na ngai esali ngai mpasi makambo za koloba ngai mpe nakoki kolinga te ke ozali mwana na ngai okomisia ni fille boyo obanda kokweyaka eza kosala ngai mpasi kansi likambo oyo olobi awa ngai nakofwandisa tata na bino komisa nayiba makambo eza kokuta wapi tokamata solution mpo na ngai na familia na ngai maladi ya ndeke oyo ezali te yango ngai nalobi Elifie komona mpasi te vwanda kamata vwanda kalime ngai nakosolola na papa oza koyoka nazona likambo moko mpona yo te nakoki kosepela te bakomi kotobianganga mpe na quartier tala kuna mama nakoya bikweyakoya fale baloba Elifie me baza koloba mama bikweyakoya ezali mpasi Elifie komitumisa te mwana nango oza koyoka tokokamata solution mondele na ngai Elifie tokokamata solution kabata kinya Tantine, permettez une minute. Bon, namoni yo ndeti na yebi yo oyebeli nga nasomona ndeti na yebi yo mais problème te tokusanga tosolola ya mama la gentil va beauté donc très chérie donc minga koloba uti eza nango te moni yo noza boye nasepeli no mpena okoma chéri na ngai tso moni ngai boye nafandaka na Portugal donc naza mpena portugais donc parce que papa na ngai aza portugais donc awa nazosala 2 semaines donc na 2 semaines oyo nazosala premièrement ya mwasi komona ndeti yo eza kaka lelo kombo na ngai Doris Jackson fika yelo navanika na Olivia en tout cas obimisa spe ya babasi ya poto basi lokola timba mama na servia na Hollande na sipeli na yo vraiment kotinga tokopesanga numéro te tanti numéro téléphone oui numéro téléphone maman 939 ok 75 ok 95 yeah Quel est 95 Loba maman Yes Mon ne boy Malade ndeke Mitango nene wana tono 11:30 fwa kutala kalere na juu ya kubembela ngana za kutala tele awa na za kumuna eri 10 mushika uza kuyate donc uza kumkendere tare baninga kukukende kukuta shiba kuma kibangu nyosho ale uza kujunga wa babyanganya ezo zanga kama tawano oyimuna nina papa na yise bino 2000 yozo pesanga mini kwanza nazo transport tito na koma na école ba prova na banda ko dine ujungile makambo yukaka na za kulinga te yangu kako za kujungile makambo kudishikitaka tana yangu ishile kakala butefe nalingi makambo wana te oyi munani kamata yangu kene na karazi
ija teke no lokulu chala ka Facebook ali lokula baja kupia transport ali jui ukamati upeshe lisusu mwa montama ko boyipwa utia dadu Facebook yangu chala ka ipesha ka yune oi kuki yangu wana nalingi makambute ya tata bake shambo kwa musali jali suzute ile kakala yibango ushukume mukolo ujala kakaka na makanisha bana te mwana keba naza kukebisa ngolo na mukolo moku shoku shali publication te na Facebook ukufe nayo butu kulala te tangu nyosu kuyuka telefoni pesho dikolo wakete Facebook yaka ishuzu kushenga mbongo wako okumuna ndengi na kubenga na yoko comprendre te nyama ngwako You remain the same. Receive our glory. Receive our glory. Receive our power. Receive our power. Honor and adoration. Adoration. Papa. Ndo moninga vuma na yawa. ndengi na moni yote elfe yibisa leke na yu akeba na ba presio ya 10 nangu ya kusengela ngambo awuti kusundulila nga milia ijamuke kwa nini comportement mako Oh, papa na ndeni. Omwe makamwalo bapona mwana bino. Omwe makamwana silikela kai. Tina na bete laki ya mama mtakote laki. Mwana na sali constat ba depuis akota Facebook. Akoma très impoli. Ata so tinde musala papa li kaka azo naviguer poanya. Akoma niveau osundolo mili kwanza ya muke pona azana le razo. Naza nozile. elfe mono kijaja na yibi Facebook bien kuleka bino ata kutukumi mikolo Facebook ijali relation ijali communication kaka yangu Facebook ijali susu relation kashi oyu ya bana ya lelo bakumishi yangu bwana kutala ba foto ya mabe ya bulumbo aparsha ija kupublier makambo ija kupesha batu kubetisha batu mabaku ija lisusu Facebook yungana kwa kulengate bote fe a continuer nangu il faut yo na pesi yo charge kwa shuki ngana jui charge kuzala ikukuma tata ajala kana makambo makashi contrôler yi atika biloko wana akuti atika biloko wana yango wana bujibinga bien ha mono kejaje Papa, il est vraiment ngana yaki na sola na yo. Problème ezaboui. Papa ngana quartier na sina samboui. Nde na bimaka wana so na kina balabala baninga bazosikanga bato bakoma olakisanga misapi tala bikoya. Papa, ngana pusa na yeba lelo. Maladi oyo ewutelinga wapi? Aji o ngana komi lelo na koyaka na balabala. Est-ce que tu as bien besoin de bino te papa? Nde na zabu penza na bambama na balabala maada ndeke wana. Papa yebisanga na papa pardon. Nana posa bo expliquer nga lelo. Papa passe leki na motema na zokuka ke papa na ngai. Yo jamwana nanga. Tangu nabuta keyo na makanishe ke mwana na buti akujala malamu na vena yi. Kaka mbala moku boye na yikumuna mbala moku bandi maladi andeke oyi. Na yibi keja kusala yopashi mwana nanga elfe kashi mono kejaja na yibi likambo moku tena maladi oya yu. Ipui na fuami na besho. Ija na motu moku te oyu abela maladi wana. Natali likolo, Natali na she na jaku yibake kitisha mutema ifana solulana banoku na yu. Kwa banoku na yu bajana ngambo mama na yu. Ngamu kijaja na jalukula mukongo. Noku na yu lukula jana ngambo mama ajalukula libomu. Ilifua
eza kusala yo kaka pasi te elfe eza kusala biso nyonso awa na ndako pasi ya malari oyo yibili te banda bomwana ti lelo obanda kokweza nango yango monoke jaja naza na pusa noko na yo fo tosala na ye réunion tosolola toyiba nini tukwa kusala kwa kukontinue kuzalaka kaka na malari oyo te wana monoke jaja moto naza kolubango noko mantsamba gashe ya gashe koko gasi koko na yo oyo leke ya mama na chamba mama na papa bolukela solution papa kuna lembi papa oyo ja troisième fois na kamatire rapport ya liboso otango ekwelelaka yo nazalaka te ya mibale nga moko na miso na nga okweya ya mibale bakendaki kolokota yo tala na kwana kota frasi mbisi bokongo na petre ngoro kasi eloko esali lisusu pasi mwana na nga bato bakomi kufinga niyo na banzila bakomi kuchola yo ipai ngana kubebanela na bato ya Rwanda ya kuwana ngana lingite mwana nanga akuma lukula malari kangi ye akuma lukula mutalibuma na njela bashekaka bafingaka ikuma lukula bajalaka bashungi basalila nguna pana bango na yote ikuma na yote elfi moi so Natasha Jimba paza na ngambo atonga na mutamba surtout ye papa so na bimi karabo na leki na ye o nani Charlene Kayolo koseka papa nde baosekela nga jour ante to bunda na leki na ye mina tali kaka soni eyebisi mama kende kogangela bango na lembi papa bolukela nga solution so bolukela nga solution te papa bena miboma amwana papa faut lukela nga solution so solution nazwi solution te papa ubie na miboma osoni oseleki nayebiso kabo papa kalumekako makambo ya kuboma nasi nayebisi yo papa yibango kubebuma ija lishomo elfe kumeka te yo kumibuma na yo umono keyi ipa yo ukukende kunyukwa mapwa nzambi akutuna yo nga mikolo na nga na tia yo na mukeli kokete shiko umibumi pwana nini ukujana na plasha malamu te bakubwaka yo na moto fau yibango landa exemple ya Mateya apôtre Mary oya malili omere ya bima yaza kusala njongo za kumuna batu nyonso babungwami na Angola na Congo iza apôtre Mary Mateya na yi yangu wana landa yangu kumipesha na maladi te elfi keba You really need to see. Receive our glory. Receive our glory. Receive our power. Receive our power. yokanga na lelo bi yokanga penza lelo nazoloba na lelo fungola matoi na yo omoni papa tanga zai kosala na gouvernement ya Zedu azaki na mbongo azaki na possibilité pour le moment aza sous les côté et c'est que ce papa linga bima tongo yoka barata tata kwa yo bote fe yo osenga papa midaso ke kiyento pona nini pona zo tungisa papa ndenge yo pona za mbo et en plus nga sona sokoli bilamba yo musanu fo repasser mais yo oli ko sala mama vini mtakotela ko nga sala black tea o jour mso ayo kuta na fini wa oyoki jour mso akuta na beti yo sala masiki mu devoir ne ya devoir papa siko loba ke ndina tanga muna mifutela nyava makamni yo zoloba bote fe yo na age de plus nga papa qui est déjà sens et pourtant ce moi déjà possibilité mais c'est devoir mais ça devoir il faut que na mutu na yo ke papa so sala te asa suna na possibilité te faut y baga yango nga na to 6 classe na zo luka misala principal na zo zote il faut y baga ke papa sa possibilité asa position te siko minerva lekasi bien fait lora bakien tozo réclamer bo ba minerva lekasi ba minerva siko nga mona mifuta beso nga moko bo mama musale mama zo teka singa pa mama osala makambo na mpote mpo oza mwana mokili todelekina tekoki mama
Makele ni soksa na kama. Le boto fe. Ni kama ni. Wala ki manevre. Kama tambo. Kama teza dishfeki mimi. Mama, 7,000 kokate. Iku kokate ndeni elfi. 7,000 zangu muke? Iyo kana mama tokene malembe. Olobaki bieto somba seke masangu. Apna somba na uile sili. Siko 7,000 na moyo koka. Nazali na mbongo te elfi. Tata la bileta ngazali kusala kuna na zedu, azali na mbongo. Siko azali suna mbongo tupaza usala te. Oya sa demi kuka. Usali mwasi sala ka program bandamda. Keni kusansa kuna na shikwanza ndamu. Lobaki na sala sosia. Ngana za kulubalo keni kusala asosia. Kabula ndamu. Usa kuyuka. Si shikwana. Nyoso ngala ko ya bozeli. Kuumela te usa kumona bote fe asasuka nzala. Usa kuyuka. Matsamba. Okamusana bebe bote fe maza bebe. Azali mwana chuka. Akozela. Manga zoiba Elfi. Usumba manga pona bote fe usa kuyuka. Asumla ngaki sinata lisi mkusa. Manga pete dadu. Usumba manga te, sumba dadu. Akutala. Aya na mbongo mama gotia, aya na mbongo. Yomo kukapata gotia, ukutala buneka. Mama buneka te. Namona idese kwa mbetu na binaka uzona tada. Ukapata tesa ya Elfi, akubita yo, usakuyuka. Ndio zina shamba na kineza yeye. Akubita yo na zo mbala yo. You really need to see. Receive our glory, receive our glory. Receive our power. Honor and adoration. Be unto you a day. Otage papa. Boa tarde. Yeah. Boni, Bien papa. oza koluka nani? Nazalaki koleka nayaki kotasia na awa mafifi ayebisi nga awa bazoluka mwana mosala. Mama Fefe? Mama Mama Fefe oyo wapi? oyo afandi ana coin ana na veni oyo place 11 moko bakufaki wana na Girador. Yenda lobe awa baza koluka mosala? Oh! Ndenge nini awa bakoluka muta mosala nga nayebi te. Ok, kutana nubo. Po patron aza na ndako na madame. Kutana nubo. Yaka. You really need to see. Receive our glory, receive our glory. Receive our power, receive our power. Madame, mtu moko aza na pusa na beni. What you say? What? Jaka. Papa Gisas. Pacho. Osokola ki chip wazaji bata. Ashina shukula ke kala. Okay, nazobeta tu unakende kotala mimi moko liboso. Okay. Monsieur. Papa. Vraiment samani o memeli biso. Nayaki kotasia na nga mafifi awa o afanda kana coin na coin place lupango batu 11 bakufaki ana na Girador. Ndayebisi nga awa baluka mwana mosala. Namoni na yao. Donc on maintenir quand la décision là. Ok, monsieur. Obala? Obala na mte. Kombo na ona. Kombo na mate kasala pato. Bon, biso toza déjà na mwana musala wa. Je crois papa moko à côté sur papa Kizaza. Vraiment ça papa moko sérieux, tout travaille à Canaï très bien. Mais le pour les décisions madame Nanga a préféré que to baksa moto moko pona musala. Problème est ton dimio.
salaire na yo okosola na ye soki bosololi na ye ate afixe salaire na yo akopesanga rapport après okobanda mosala chéri nasalengo wako na yo ok madame nde ako explique yo lolenge ndenge kosala papa kizaza za papa kizaza papa kizaza yaka wapa papa kizaza Oui, patron. comportement ke nga nabengaka yo deux fois nalingi yango te soki nabengi une fois il faut répondre Nga pe nasepelaka bongo. ok nga nabengi yo pusana wa jeune garçon oyo alobi kombo na ye tekasala aye koluka mosala yo ozotravaille trop lopango ya monene misala eza ebele je crois mokolo wana banda ye koreklame yango epousse madame na nga aluka moto mosusu po banda otravaille ensemble. Oui. Ok madame ye moko akoexplike bino koma bokotravaille na kati ya lopango ntina kati ya ndako nani akozala libanda ye nde moto akokabola makambo nyonso to. Oui, problème eza te patron kasi naza surpris ya komona deuxième mwana mosala nayibaki te madame mpe titi ayibisi nga te yo mpe oyibisaki nga te sikoyo bamisala oyo nga nazalaki kodeklare awa ileki beli neti bamituka kukombola topango kusala nini oyo kukipe bato baza kokuta awa epui na ndako lisusu kaka nga yango natalaki pwa na ndenge naza nga moko yango me nadeklaraki te na chansi bozwa mwana mosala mosusu mais soki nadeklaraki ezali ntango mosusu mwa salaire na chanse wana nde nalobaki mais salaire ozwaka ezalaka deja ebele salaire ozwaka ya moke te papa kisasa. ok mama titi nde moto aye na ye po esala kosala aye mpona ye nde alingi nga te pakizaza obanda okontrole ye ayebi mpenza mosala te mosala mosusu soki omoni ke ye azobongisa te yo kokotinda ye abongisa mpona ezala bien me ngai na prefere loko aza na moto asika otia ye na porti mpe akosukolaka kamio ya patron emmanuel ntongotongo mpona ezala bien mosala mosusu oyebi te oza shongo langa mokongo kombesi makela oh papa kisasa ok nango wapi soko edekolo na ye yo probleme ya like okomi mibale lakisa ye asala mosala na sincérité mpe na kimia nyonso ndenge yosalaka nakusolola naye oyebi ke nga nazala na confiance na yo. ok ayibe patron merci beaucoup petit sokukusilisi na madame bongo ya kulandaka kuna nakuyibisa yo ndenge okubanda kutravaye ok toza sa osala ende tinoyeba yo te landa papa kisasa feio dipapa kama kizaza yo lubelaka ba feio te tala dipapa kama tatiki dibanda bana miki bakutaka awusuba munyango bakukendela ngo azalaka mpe mayili mwana kaka nakulia kaka mama ngulia makama biloko yalinga kumulisa te makaka toyembela mbela tomakanga mwana nzambe ye mama yoyo tonda tonde eyandi mama mana keba kwakwe Haleluya. La mondayo
akonga lowere monokonga yebakela monda yeyayeka makakakwane makotovanga pasi eyayeka makakakwane makotovanga pasi ayaya mbuta yeleka katekedya mbudu sonjele yayeka makakakwane makotovanga pasi ayaye nge muyimbila eyanga mono makonga luwiri monokonga yebakela munda lutala mwanoyo kizaza ngeli lyaka tala patro palata oza na kati botiki porte ya kufungwa yangu izalaka ya kufungwa tutikaka yangu bongo pwana deranje mashoke mutabete kuna kumona kukende kuzonga kuzala pasi yangu tutika yangu wanapenja papa pwa ngana yibike kubunga njuka uyepenja ukuti donki namuni cheke ndengu luba kuyibikote yangu penja achamba patro Emmanuel patro nanga yashika yishika na jakushana palato na yo melisitata nayebisaki yo awa na balabala na bino eza na ami na nga moko tosala na ye na sonde oui ndako na ye eza quelque part awa donc ntango explikaki nazalaki déjà au courant na koyeba esika na yo patron Emmanuel lungwa na moyo kupusa na kasi kwa tosolo najibike izali mbala liboso yawa pwana kujiba ishika mono kijaja na fuandaka mwana mushala na palato na kamata kiti na ndako non tika naza un peu pressé nalingaki nayeba nano esika mbuta kizaza avandaka mais yaka tosolo moke yaka tosolo moke kote bon naye mpenza bon namoni ndako monene boye ofutelaka te o iza ndako akufutela te iza ndako nanga ndako nayo ndako nanga moko ndako munene boye ndako nayo ndako ina banda kutonga ngutangu na banda kakushala na guvernema yake mbongo nanga yangu na zalaki kutonga na shumba tupango me kubanda mushala ishila yangu munipeitika la kaka ndenge za wa vraiment félicitations merci patron uza mwana musala ya vale merci patron yango mo la futa ko malamu or ko zala ndako munene bo zala ba projet bele pona ko silisa vraiment patron nasepeli makasi ngande na kupesa yo merci kwa uzana simplicité patron Emmanuel kubanda kaka na bandi mbala moko ye kumikitisa kumuna pana nga buza ibelete akeyo yambila kingai na muni penjana ndengu ye kukumuna ndako nanga antoka patron merci uza simple penja eza problème te nga nazokende nano nakutana na Guillaume aza ami moko to ane na misala fale to salango alors lobby tango ko ya musala kobosana te leka na pharmacie noeliel pharmacie noeliel ok ozwilanga bakisi moko na tiki wana bongo memelanga mingi na yaki kaka na mona yango na oja yenda oui mingi na yaki kaka na mona place lokola na moni place je crois mama eza mbala ya suka te na kozonga lisusu okay tino we na pharmacie noeliel bana pe bajate soki bana bajalaki nalingaki nalakisa bango patron non problème te tokomona bango ya merci ok merci tata ukende balamu na sepele luko na moni yo ok botikala malamu mais maman vraiment Tata Manuele paleta malamu Tata Manuele merci Manuele esunga binata merci Tata Manuele sawa botika malamu ya paleta Manuele ngana malamu naweza kubimisha patron bana paleta Manuele Manuele paleta Tata Nzambi sakunda paleta Manuele ndabe kusakumula wataka ya zingi paleta Manuele aye 15,000 ayaye nakugasa likambungala yeli awo yangu kuna kizaza asa kutingisa ngai mingi asa kuluba likambo ya mwana elifi ukende kuna tukamatozo a solution odini kuyate tokutani ko tuna passer duzala dio oya osha yenda oya teka kama ya shekina osa kuyeba ye
tokutani na ye alobi na ngai soki omoniki moye te yo okamati okende kuna na ndako kuna tomema na biso nyonso kuna na eglize na ye kuna na shekina alobila mpo ya likambo ya mwana mpo na nini yo soki okipe te eloko moko te aza moninga na yo tokokende malamu soki toke kuna biso nyonso to epa pasa elusala dina oza yenda olingi kokende te oso kotala kaka boye mpona kesaka mpe aza koluba olingi koyoka kaka te yango nga na ye awa tokende tokamata solution mpona edifi noko gaston alors ngai na nzoto ya koko na ngai nayebi eloko te naza mpenza yinisa mpo babaka koko asalaka koko na mabe te oyoki nga oyoki ngai naza koyoka noko gaston mpenza na nzoto ya koko na ngai elfi nayebi likambo moko te naza motema pembe ndenge omoni nadi kopa pembe ngai koza koko na ngai mabe te banda lelo tiloni oza koko na ngai ngai naza na semine oboteli mwana liboso nalobi nzambe mobali na yo mpo na mbongo ya libala azoloba noko gasi toyedi nene makambo ya mbongo ya libala te tozo kolandela likambo nde ya bakambo ya elfi maladi ya elfi okamata solution makambo mbongo ya libala ntango kuna molanda kote kuna etali yo te ozali kaka yo moko pete noko oyo olandelaka mbongo ya libala wana bilibili esa alubilaka makambo mbongo wana antosala alubilaka makambo mbongo wana sante lunengo asa alubilaka makambo mbongo wana kaka yo kaka ntango ndoso olubilaka ngo olubilaka makambo mbongo mpona nini boye noko gaston tenene koluka kamata likambo ya elfi makambo ya mbongo ya libala tokotala yango nsima nsambo soki nalandelaka mbongo ya libala wana eza coutume kotangelanga bidibi te kotangelanga nani te bongo nazali mokolo na bango naza chef de famille soki natelemaka pamba te mpona moka kuna bakanza nazwa mbongo ya libala na lia lile masela akoma koloba mwasi na ye berveli akoma koloba sharaizo akoma mpe koloba nga nalia mbongo te bo sikoyo mama na koloba na mabe mpo na nini yango natungisaka mobali na yo eske azo ofele yo oza taba teke badefisi taba balie mbongo baboyi kopesa yo oza moto so nalane mpo na mbongo wana nayebi ntina toza babanto nabo un jour mpe na nsima na ngai nazwa likama obenga mpe bakoki kosalanga mabe mpo deja mobali sasili mokanda mpo bayebi yango bazelaka abala komisa nazwa mbongo na ngai mbongo natinda na mboka meti lelo mula boni tokotina na demi siècle tozolanda tokokisa siècle tala age atiaka yo semi taka jeune fille lelo komi na age boni noko gaston ntango azalaki na mbongo mobali nanga kizaza ezalaki petit problème akokopesa mbongo soko kizaza asalaka te na gouvernement ti balungu na ye na mosala aza kosala te oza komona te ndako ndenge palade aza kokusisa ndako te tofandi kaka bokudia komona biso na mpasi yo okokusila te olanda makambo ya elfi bongo makambo mbongo ya libala okotala yango nsima soko tokamati mbongo mosu bongo bakopesa yo tekana makambo mbongo mabongo ya libala ya kamata soso mpona elfi wana ekosimba te ya gas boni boye nalandi bino bobandaki bandaka odeba kaka mbonga libala ata yo moko soko na susi ya koko na yo ifo senga na mbonga libala kaya nyonso mbonga libala so tamba ye kaka mbonga libala ezala ndenge wana elfa ya a loba na tata no mbonga libala tamba ya a loba na tata mbonga libala yango kizaza ngo aza ana problème no tika biloko wana osalaka ana yo mpa na biso pesa mbongo fifi makambo ya famille nanga etali yo te etali nga te yo tala ya famille na bino oyoki nasala bongo te mpona nini yo mpa na biso na opesa tandi kwanza te osongaki lapi opesaka mbongo opesa mbongo na famille nanga me nakopesa okopesa na tika yango mpe okopesa ezali boko olobila ye oza komona oza komona olandaka kizaza yo moko kuti opesa kuti mbongo te banoko na bango balubaka te batikilioka nzela lubuta mpe bana bakipaka te kaka oyo yaka kizaza mpo na nini boye mpo mama nanga akufa yango yo olandelaka moko libala biloko wana te tetika loba sepela nini pesa pasi te nga mpona luba mpo na likambo ya mama nanga akufa soko mama nanga azalaki fifa yo okokoki koluba kote mpo mama nanga akotumbuka ndenge azali wana yo ozali mwana nsuka na bango donc okoki kolubaka
ezali boye mwana elifi kubanda butama ti lelo nanu tumuna ye te abele maladi oyo ya ndeke ipui na fuami na biso nanu tumuna te makambo wana na fuami meme yanga mono kijaja tata na ye nanu namuna te alors siko ye kukuma mwana na kimukolo akumi mbala moko na malari wana ya ndeke siko yungana za kutuna ngoko ya mwana nanga uzawo parce que yo lokolo zalim noku ya mwasho yungana jwa chamba na lingi tusholula bien uyibisanga ngana buyi kutambula kwa deja tukenda kina lupetalo bayibishinga yike note ija makambo lupetalo te bufwanda busholuna na fuami buluka basali njami yangu wana gash ijali kambwa kubumba te mwana za kulela tongu midi pukwa mwana za kulela chiko uyibisanga tushala buni na makanisho ya binu pwanga mono kijaja ava ya kubimisha likolo na ngalo banda bwana kutambula kuyiba malaria RV wuti wapi ilifua na sholula na binu kwa bishu bakongo fwalu jito ngane za lukula mukongo mono mukongo yo uja lukula libumu kwa ujana ngambo fuamia mwashi chiko ndengi tusanga ni tuluka solution buyibisanga ige na binu iza nini kwa tujwa solution na malaria mwana yangu ndo yungana jana ngupusha mono kumbu ameke jaja njoshe batekela ngambishe mono kana yediambo ye montoko bokilo kizaza nao nyoto outi kolobana mpona koko na ngai lifazo bela ngai nayebi eloko wana ti nayebi likambo te na nzoto elifi ye aza koko na ngai jamais nakoki kosala ye mabe mpo nini nazali mwana ya ya na ngai ya na ngai akufi atikili nga mwana oyo mwana nga akoti waza koko na ngai nakosala makambo wana te nga aza ndoki te banda lelo ti lobi naza ndoki te mpe nakotika koza ndoki te apart wana eloko nakoki so bokili nanga kisasa oyembi oyo tosinanga na mokanda wana ya libala okozo mwana yango fele te aza taba te nga aza mposa po abala nana mposa mpo nalata mpe fese te namela mpe masanga nasepela nde baninga basepelaka mwana elo abote akomi na bana mibale tozwa age ya bana wana batia o na motu okwa komema ngo te fo oluka bato basimbisa yo me ntina lelo tolobela oko te